mebili mamu ya salaka batu baye bandinga wa place on moi mutazo wa finga ndeti cimetière ba pauvre au moins un film abiki cimetière ba pauvre mu film mutazo ba kinga papa mama finga mama ba glo langi pona ko ba cimetière kitamba ba na ebiete nga sona ba na ebiete on point mutazo ba cimetière ba pauvre non s'il vous plaît ton ebi Karim mokonzo zo pe obligé ba glo langi te so yebi Michael Jackson bo ba oya mission oya ba so nani cha bébé cha mission mona kepete bébé chando yebeli so oye ba pas ah mususu ndenge bato alandaka mususu kofinga bato mususu bayebana na mafinga so fingi tata bato lobake mususu na mona ndaka musicien na mona kaleson na yo kasanga loka succès nzoka ndo mibomi yo moko bato lingo lisusu azate bato bando linge pe bazate bosko mibomi su ozaki na mobali te oyebeti su masola bato ba kale na mona milie ba musicien na sala boy ba lingo pe lisusu te poto yeba ngo to abasi mona oza mwasi boy ngapi na yemo na koma mwasi moi aussi. Oui, c'est ça. La ministre de la zone moi aussi. Moi aussi, mon ministre. Moi aussi, na ministre moi aussi. Tu vois moi aussi ce qu'on va na plateau. Merci. Nzamba pambola biso po kala mingi te nzamba sali biso grâce. Maman biso sepela zo mbonga libala funa bala après ko bala na sala foyer na ngai après ko bala ne na sala ba faire na nga mobali na nga soka permettre ngai lelo so na bali na zonga internet na sala so pas permettre te na tikipo na zwi libala après ko bala ne na sala foyer na nga na boti na yo kasko basi sko mususu yo ka basi ba la brutalité po mobala za raté yo kasko mwasi biso to mo sambela nzambe l'année 2020 to bota mutawela ko bota mawela libala te la capacité ke tata na mama ne ba olia ba mbonga libala ne te po ya awela ne ke pesa mibali mbonga wela ko pesa ba misi kari na sala vie na esa bokolo na ndako yo bokolo ete me ya bokolo na ndako no yo lelo fingi olobi boye tala vie abana ngolelo o mona ba ondeni abiri ni wana to yiba kala so bato abira yibi ayiba kala so ya monter na biso na ndeni ton mwasi na yi akina kala so to yo bima ayiba kala so weza te na bino mamnezo mango be obez na lobiso te ayaka so na banda te tutanda ata ko yiba te mission na metika songo eza vecteur sur vérité ate sondeni te azwa kala so na singandeza ate kala so mon camarade atandi olata yesko angaka bima ba benge show andinga ndoma olala na po sirana futa ndako te mwasi ndo futa ndako te po mwasi pa futa ndako ta futa ndako na mbongo nemo meka mwasa poto azwa bimako azwa kala so alata on to master lui kala so atala bona ndo tabira abiri ko kala so na ça est son des points entier la kima place wana kima ya suba zasilo mambolo ba aya suba nda ona so place biso moto montaka on comprend la bilo musu ko kindoki on mona ba musu ba zo ali babe tala chaîne no mona ba envie devi Matika songo kasongo matika songo bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV. Chenia, Ngouya. Matika Songo TV. Exceptionnel, la l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Aïe. Voilà, bonjour mon daté, bonjour partout dans le monde de Laetitia Kouya, la métisse noire, balobi toujours kaka, à la mode de retour avec un succès pédancé, à ma casse, Laetitia Kouya. Vous s'abonner rapidement sur Matika Songo TV parce que un des baby, quand on est ici, c'est la famille. Oui, baby, on a habité par d'autres canards, parce que un des familles, c'est comme Sola Laetitia Kouya. Ils ont dit que je suis pris bandi, ma casse est repoussée. Dans un invité spécial, on a fongoli, on a tempo. On a bandé vraiment émission. Balobi mona de la presse. Alors bah toujours vérité. No boyebi. Asola ka tellement bien ma case tout mais comme peu ko beta. Ma solo Italie parcours naie et puis Italie ba chroniqueur et puis tu ba 2019 ils ont qui nini. Tout le monde a déjà 2020 au côté on nini vraiment na ba idéologie au ils ont les canaux ba événement. Ah mona de la presse bonjour. Bonjour na catalogue chéri courir babi moi so pesa presse lengi moi so mazarane le roi pembete chocoté ma qualité na choko na mwindu na la sake moi ça boya no sima mafuta ya basi musuba sima mafuta moi tampre c'est bêtier azoluka maboko comme milai munokoti awa dans ouais la sabasa libabe. Merci vraiment Ezamuna de la presse. Yé qui n'a pas boye vraiment surtout ça dans la kanda mais j'espère que
température est normale mon a de la presse yo vraiment na sala penda ki lolo bataka to chaîne nini piso impact o beba ke muna yo wana Congo France ya Congo France nga za te bato bomba marambo bombeli kama ateto lukaso ndeni na pesa merci na vie na Frank Stemai o vraiment nga ndo sala théâtre sola nga bien au mona moto sola no mala baba Raphaël Lukonko bazali mais Frank Stemai vraiment moto a pesa nga manzala na Congo France afongola nga porte à Congo France parce que boss waza mutema malam papa social ya mba biso nyonso le roi boss Didi Pumba na coordonne so Bookson Mukasa na vie na biso Miss Impress à gaz na gaz batala ya mabité petronda bazani étoile za makamle lo pour mona ke boss lelo ko saleli ngai na luba on kana émission calamité no benga ba journaliste ba ya po lelo boss saleli nga vraiment na habité ba kozala ba boss bazali mais boss wana na habité eza ngote a pesi ngai pema bon mo ité mais eloko saleli nga o bat nyonso balinga vraiment ke muta la fière ana coordonner puis faza fière faza la boye donc merci na boss nzamba batela nzamba pambola yo a peso ba capacité nyonso zo luka na vie donc très kitoko na pesi Frank Stemai mbote malgré veto sola les souté donc yemta to sola les souté pour nga na be na vie na ba ke ngata na buna sabo felina na buna saba nini na ba na vie atanzamba pamboli nga ndenge atana komi grave ndenge atana komi munene na mukie bata poto batindela nga na no mwa mutatindela nga $50 $20 $10 na yeba olongola ta mukie wana bato bamona na Congo France na kokaba mama o baba mama vive bato basunda benga ba ndoki asala eboy na kabula mama na ta secret ataji mama abinzamba pambola mais ça bato musu ba yebisko asoka moni ka sombi ka mona commande tindi na mona ba petit lokola na mona donc so lingi baloba so lingi leka peso respect mon pipe ça peut respect ça problème na asala ondeti nino esalo passe parce que ça la bien ce que mon nga boy na muna na ça ba théâtre na ba ndambo gaz na ngana kini pe bato so na l'équipe muna za na groupe na boy na boy mona la fibo mona Aïda joue chez biso na groupe na nga les Phoenix na lo babo yebi on comprend skuta Aïda nda za sino to yeba lonanga yeba la Aïda ko sa ba succès bo banebe lobia mutoko yeba to yeba ba journaliste akala o ya kala mais to mona musuba matika so ba ya to ba Frida kimi ba ya ba Karine mo kontu kudia kutu Karine mo kontu kutu bombe wangu to na ebité wangu na benge bombe to na benge ni chanteuse numéro 1 chanteuse africaine tout mais problème est que na benga vi to ça l'émission lundi vi bisinga to ça émission lundi bisinga lundi o sole bien lundi to ça émission aboki o lundi o takamta aboki o lundi maboki o lundi wana mais ce que lundi ngo benga yo benga bo neni kata téléphone yambanga mais mon aime sou jana yambi hotel o jana sko petit msunga na bimisa po petit jana petit na ba simisa za mikondo ba komo wela ba bimisa aba petit so avandi ona yisunga na simisa mtel boso miko na mo jana yambi me nga boyi ngai salanga mo passe si weza amono muki mimi abia bon amse ni valeur abimisi mutabimi muto ya pesa chance abima amse bi valeur nete mais ngasko na bimisa sko bana ta peut-être amse yo longwa pe kuna nde moya mabe ngati na dans Congo France Congo France na longwa 6 ans nga kuna santé to papa na mtasola na ngabia mese Didi Pumba na pese mbote nzamba ba yende azabona ibite sono na kolongoka na ngati na chaîne wana ngaba kuna na moni kuna o ba Klebo atpesa nga ma chance na ba merci na vie na France tellement malgré son avec ni mabe apesa nga chance ba quoi bien na betel ba kuna miliki passa bien passa na Congo France na vanda mema wana na zana nga wana mutasombe tika na ngolo bana ngati vanda. Merci beaucoup mona pourquoi tu qui théâtre longo na monde théâtre côté na monde ya kozala le chroniqueur et l'oni salef ndaki pousser au yaka théâtre comme moi boya boye ndenge ntango ba moi boye kitaki e mataki kitaki moi nini zaki suti biso mono batinyoso bakota na kati ba nini ya batinyoso théâtre moi ba gag mzo ba beba sa 50 wa 5 gag nga tele ko nzela via la mo kune simba te kota no nzela boye et puis ça m'a fait ma camleo na muna parler fait au foot la nso très kitoko makambo nzamba asunga lelo pina kutana la fille moko za chanteuse fille moko za don nzamba pese tout apese toi la pese mam nyonso Karine Mokonzi on nzamba ba faire ba option nyonso to saki inane to na chanteuse na Congo ba chanteuse ba question na Congo ya Betty Plafond au monde DJ Rafat au monde et tout joueur makasi ya monde azo kanzemba ya nini ya DJ Rafat on mange DJ Rafat Karine Yembele et ça mais to baba jouer mon baba jouer monter à le na lobité baba jouer mon baba ça la fierté à monde on comprend tant que tozo kanze moi nini pour moi tourner ngazo kanze moi na tsaka na radio c'est quand on a radio c'est que
Pour rencontrer une Karine Mokonzi, beaucoup de wapi plutôt na nyamema ki opa nae. Kasi mutema malamu nga mono Karine Mokonzi azo sam nga na deux zara fanatique Karine depuis kala. Na ndo linga ina tala la fille mona sepele fille. So bat bokoto ba boye na bubu ya muta calculote na mona mko msufi mo sanga. Na linga fille te na no linga rate ya salon. Tu asanga lo tu na sepele mamba sala rate. Mutu fo poussa na pembeni ya po ibake na linga rate ba comportement ne boya mona bat musu ba linga Karine tem ko la poussa pembeni Karine. Yende kuno za mutema mabe Karine za la ne bien. Donc ils avaient na tona mona ba moko finga na bité ndoko na sepela ni funga na kota likambo pena ndozong se pour ndo na ba o ya ndo vanda na ba ba ya Karine pesa nga desa Karine sombe ni lamba Karine salinga be Karine sa ka bino ba to ambo yesu na tefi bolo babwe c'est nga pe funa sa nini na landela comme loba na. Merci beaucoup le babi de la presse à mona vraiment toujours ko bakaka lelo za pembe la Karine Mokonzi yo zo loba bobolam na ye parce que zaki déjà fan na ye de prikala de pousso pembe na mais lelo pe janvier azo regretter na part na ye parce que ya zaki mutuma ko bazoki temps ebele ya Karine naza fazer oso sanga bana na fazer te mona ngaloba ke éducation etika azala fazer ngasko tikolo aza chroniquer lokwa yo s'il vous plaît tika otsa bilonga ba fazer zwaka option téléphone beto bi mikolo tselongi na ngane longi na yo tala nana wakoma koko avant ela ba koko mususu mwana komi koko garçon mususu komi koko na ba koko ni bandokima ba mususu bandokima bilonga bongo tsa ngotembe monsieur ko zik sa caméra ça la peso ki ndé moko za style Karine na pesa ti ngako sa succès na bogar bo na lekina basi na mami miliano yebi na lekina kitoko mami mindela na yebi ete omona sentina lekina kitoko ngai omoni ngai ngot balobaka omwana ndiye pa ndo sala bongo yepo yo sala bongo ngasko batso bazina na sala bongo éducation za munoko mais était que ba jo poussa na pemento ba pourquoi azaki bien et puis pourquoi a lâché maman puis muta te ba monsieur ezanti ko nini balinga Karina vandi la bongo ka ngwende na kini asela bango tant Karina voyage tellement et vient mon mbal faut débrouiller pour mutsa ke poto fa luka pa ko motindi lo mona sko te otinda siko ta na luka nona no boya e bat mo ko sort fo na luka na boye pona sala boy Karina sala vi na esa bokolo na ndako yo bokolo te me ya bokolo na ndako no yo lo fingi o lobi boye tala vi abana ngolelo o mona ba ondeni abiri ni wana to yiba kala so batu abira yibi ayiba kala so ya monter na biso na ndeni to mwasi na yi akina kala so to yo bima ayiba kala so weza te na bino mamnezo mango bez na lobi so te aya resu na banda te tutanda ya te ko yiba te ya te ko yiba te so ebe mission na chana metika so eza vecteur sur vérité ya te so ndeni te azwa kala so na singandeza ya te kala so mun camarade atandi olata yesko angaka bima ba benge show andinga ndoma olala na po sirana futa ndako te mwasi ndo futa ndako te mwasi pas futa ndako ta futa ndako na mbongo nemo mais ka mwasi poto azwa bimako azwa kala so alata on to master lui kala so atala bona ndoto abira ko kaleso na ngani sa yeso de po na tiro la kima place wana kima ya suba za sino mambolo ba ya suba nda wana so place biso moto montaka on comprend donc bilo musu ko kindoki on mona ba musu ba zo ali babe tala chaîne no mona ba 1 vie 2 vie 3 vie et là ça ki bo fini moto yo mon avis ya bat ba na parler to lesinga loso osomenga masangana lobo pesinga lobi no pesinga yo nga bata kas mais ce que ngana boye ya bat musu mutapota tinele $50 mutapota tinenga $50 mbongo mukebwe mbongo mukebwe mutakoti west tatena mama tatinde tumatinde liyo yobenga mbongo muke mutabongo atindelo $20 atindelo $10 yesaka nzambe abate la protéger lobi lisusa sani azwa oko pa loba azwa po mukomusu na sambeli po na ye akotindela ngapi nini ebele ba biso to yeba sinya na te so muta pesi yo lobi o monko finga atinenga mbongo mukebwe atinenga nemete mbongo mukeza kate na momana ka mbongo na muke e sauver na moma pe mutabatelo mutakunda kuna leso akabilo vana nda kunimo bake mutana ka mutabakisi mutana nyosa liao te poni tana nyosa sala te mais okoko ebi biso tant on vend vraiment boy autant andi ba finga Karine est-ce que bato na nyoso ba finga Karine bazala kaka ba coupable to ezala pe na moi raison mo isala ki ba finga Karine te ba misusu ba roza pe roza na ndambu ya moi raison mais ce que le bo mozani ozo ba ninga ko sala ngote mon Karine Mokonzi ninga yaka tant Karine Mokonzi sala mamne aloba ko na émission tele émission papi popolo mo posula mamu ya sala bina risque ba sida na risque ma mebili mamu ya salaka batu ba ba ninga place on te moi mutazo finga ndeti cimetière ba pauvre au moins fille moi ebiki cimetière ba pauvre mon fille musazo ba finga papa mama finga mama ba glo langi pona ko ba cimetière kitamba ba na ebiete ngaso na ba na ebiete on pas musazo ba cimetière ba pauvre non s'il vous plaît tant ebi Karine Mokonzi zo pe obligé ba glo langi te so yebi Michael Jackson bo ba oya mission oya ba so nani cha bébé cha émission mona ki pété bébé chando yebeli son
Ah, mususu ndenge bato balandaka mususu kofinga bato mususu bayebana na mafinga so fingi tata bato lobake mususu na mona ndaka musicien na mona kaleso na ye yo kasanga loka succès nzoka ndo mibomi yo moko bato lingo lisusu azate bato bando linge pe bazate bosko mibomi su ozaki na mobali te oyebeti su masola bato ba kale na mona milie ba musicien na sala boy ba lingo pe lisusu te poto ye bango to basi mona oza mwasi boy ngapi na ye mona koma mwasi Moi, oui, c'est ça. La ministre de la Moisi. Plateau. Merci. Nzamba pambola biso po kala mingi tezo nzamba sali biso grâce. Maman biso sepela zo mbonga libala funa bala après ko bala na sala foyer na ngai après ko bala ne na sala ba faire na ngai mobile na ngai soka permettre ngai lelo so na bali na zonga internet na sala so pas permettre te na tikipo na zwi libala après ko bala ne na sala foyer na ngai na boti na yo kasko basi sko mususu yo ka basi ba la brutalité po mobile za raté yo kasko mwasi biso to mo sambela nzambe l'année 2020 to bota mutawela ko bota mawela libala te la capacité ke tata na maman ne ba lia ba mbonga libala ne te po ya awela ne ke pesa mibali mbonga awela ko pesa ba misia mbongo. Peut-être le bio parce que Bikibela ba fipi ba bazé mité pour le monde ba chroniquer zebele ba simba ba kisi pe bela ba bazé mité peut-être yende comme tal simba ba kisi bela longola pe bazé mebele ngami wela sko fa zo azema ntela soki pe ko kota lisusu monsieur ces arabes muso atante na lo babongo soki pe ko kota masko ko bota na nani zambalte c'est au bota na sentinelle malam po Karina alobi on émission na risque ba vie na nga Karine mobali ke bana glo landia o kan somuna ngana lo bana yo lobi o beti so na nini na wapi ngana mwa bandela tongo tala munango bien te jidoka bandal mo bayebi jidoka bandal mo bayebi apa mamba théâtre jidoka bandal mo bayebi na gangsta bandal chinois na bage ya tongo na botami izina na botami na pita kitambo mwana bandal na iba vina ba fali bato avina ba fali na iba vina ya na biso beta na talala tana ba fali luison luyeto na tanga bo fali ayebi luison luye na bande so luison luye bakuta na mubutu ba yamba na kutu vina somo sana présidence yo ko sangalo banga mwana bandal te na betanga na sali théâtre pe ya bandal ya na sali pe théâtre ya mwanda mbasisi na bandal na yeba nsko na betanga à part rando na Karine à part rando te ko te pe na rando te ba pe na rando te c'est émission pour une place c'est quand ma cam Karine a clairci ye to be bana pona boy am sou complexe la émission na te net ndeko na biso grâce temba loba ki ngoti pe ba to ndo ka sa grâce temba za boya Karine na boya Karine te na lobian Karine na lobian so pe muso ko ba pe arabo ina nga lobian ta arabo ina ngate mais sala opération na e sala ka ngakuna sala boy na sala to be bana biso te ye muka yibilo to be bana na loba ngango te so nga ce que pona ye to repona ye monde apesi esko bongo apambio ayo bongo pona nga soki ye na kotika koloba lisusu makambo Karine ti na tani mabe fiyo mamba lobi mutune sala ya osko ya fiyo wana o Karine loba ga bi pona grâce temba lobian ya fiyo wana o mama milalanda Karine na tanga kombonete na ebite Karine na tanga kombonete yo mtu yebi kombonete na ba kombonete ba fiyo ba shitoste Karine na lobi ni na ba fille o wala na ba chitos te na bo sense na ba fille ba tampote o monisko nani kani mkonza bi abela na bengai na sala boy mutala so ba œuvre malam o asala pe mam no so Karine lobeza solo ba 4 sur internet pour moni yango bati ya manike bati ya fille wana bati ya jibe mpiana ela sa ke mutu akoza na mabeni ata na bolam o pasala omoni mutu soki oyaka lelo so ofingi desi mutu oyaka ndilo afingi fala tikala répondre eta tsala eloko ta selo tenzamba o confondre ndubi omoni lelo so ndefi yanga sili Karine mokonzi oyo fingi misia bato fingi misia non ça 2 jours ça 4 jours ou ça 2 jours ça combien 4 jours quand on se 4 jours wana tant obimit bato ba yambo ça na émission pe ba 5000 ba niyo ka soko beta émission ça tout yambo émission ça combien ba 1500 peut-être on t'a qui avec une question t'es bon tout démarrer ken piana yambi ken piana mon vieux yo vraiment dans la confiance mais Karine sko sensualité sani ba yambi papa pour place la bi émission ya année depuis année bandit émission za word ya wabi ki na yambi mutu aza yambi tant que chanteur tant que chanteuse tant que tout ya succès pe internet artiste comédien nyonso asalaka voilà to okende mo molo penzanga lingaso na zo sala bo mwasi ni salaka très bien makasi na lobi likambo e sala ke ndeko na biso mwasi chroniqueuse avec Lolang a démarrer topé a mikolo bana a répondre Karine mokonzi parce que toucha ki jamais nglo kula sabe za ndeko na e sko muta yambisko Karine ane
Mutayambi Karine ndeko. Bino bobo ya kiaza ndeko na. Mutayambi Karine nemis o tele ba live na sala tandro bani. Ya popon pasula limbisanga mais Mutayambi Karine vina so popon pasula. Est-ce mon vina so popon pasula a Karine no kafela ya nango sala kiboy. Ko welisa bilo musuna biza ma welisa. Ozo welisa loko ya welisa te. Taka mutalobani ke uma Michael Jackson va ku fabenga kai mutaliboso. Mone komi ko welisa. Pardon, c'est ka ba oui bala ba vivre en paix place basa. Ba Michael Jackson va ku fabenga kai. Mone komi kindo kite. Yuba yanos ba yanos ku yotika na yani ngona yotika na yani. Yebisanga. Ok, à part Karine Mokonzi, eza na chroniqueuse ni o asali base makasi na 2019. Azati. Ya solo Azati. À part à FIF mutake poto na ba charge. Karine Mokonzi asali délégation, eza na Peggy Tita, eza na FIF ba asali panique na internet. Deuxième question, quatrième question na ngai, na ba chroniqueuse nyonso, okotangi na 3 ou 4 personnes o ba beti bolo kona nenga soni. Et PC impact mais nenga soni vraiment ya rolela. Même il président Sony 4 jours 4 jours. S'il vous plaît, nga ma même na ebele na makambo wana te. Natanga ta kombo ya 2 journalistes, 2 chroniqueuses, 2 chroniqueurs. O nga na ba kotaki ka suis sala biso passe na motema vraiment. Oyeba. C'est un plaisir. Obi que pas tu aurais fait pas côté ka chose. C'est là nga passe na motema passe à l'autre. Ba innocent. Innocent. Glola. Kitoko. Nandeni. Kitoko. Nandeni. 2 jours 4 jours. 2 jours 4 jours. 2 jours 4 jours. Je visite tu. Pas finga tata na mama na ya finga batata ba finga papa biso ba mama ba kunda batata so kunda ba ba cimetière kitambo na bona ya osko finga ba. Parce que nous avons pas le bec cimetière kitambo za cimetière ba pauvre. Cimetière ba pauvre na zolo ba kunda ba kebele o bato wa mbongo bato wa nemsu ya miye barate yango salaire yo lo ba ke poso bive Jean-Marie place na pese moto honorable na biso so la bien ya mom tabosa na lobi ke président so Lumumba moto na bazalaka na ye koko na baon le papa na baon. Oh. Yesko ta mutayebi ne munyo so ko mutabongo to lobani. OK, mona de la presse c'est la biso bilan 2019. Oyebi pe ba journaliste ba ça la fierté pe ya kitoko ba ça musa kitoko baza net ba lekechu be vet kalombo batani ya mabedi. Usanti ba ça musa très kitoko na pe ba ombo. Omba potongo yesu ikana mi. Omba mo bien ko omba potoko pa ça musa kitoko par rapport à tout ce trophée tout le monde na chaîne et mon mutaki na. Parce que au moins mutaki na C. Ba matika songo ba Mike Kalamba na yebiete na ba batame kusete tasali plateau ba envia plateau ngapi na rosa plateau ngamo no selia ngamo parce que bonga pe ngazi bien na za ndako mina pesa garantie moi mais ndo na pesa garantie na ba misu ba pesa ma garantie te le pe ko ya ba bo bien na be ba bengani bino okuti TV ba tilo kit ba telo yo ka okoti na ba dilamba na o vanda ngapi na rosa na kike na vanda za bongo banga lo ba biloko te. Problème n'est pas entre Karine Mokonzi parce que mes collègues et puis n'angam ne connaissent pas Karine. Allez qui ba on y a un lobby qui a passé jusqu'au quel que les problème de quel pas fanatique à Karine numéro 1 porte-parole à Karine oui porte-parole numéro 1 il y a Karine Mokonzi à Ken piano et moi avec Karine Mokonzi ça c'est comme la 12h 12h D ça c'est comme la 12h 1 minute dans tout comme ba nini Ken penation c'est porte-parole porte-parole mais au mato sepilane ma casse local ken piana ça te skonde to zala na ba cher ni to za mon quelqu'un bibimi total za ken piana sala ngoko alobela biso sala biso lenge mo te kan tonga beti nze mo kariya lobela ngo ya ko bime sala asko biso après otangi na 4 journalistes au bazaka sur actualité et puis balandela makampenza il y a bien message à l'okutate bon vraiment za actualité peneza en place et pour passer message ne est correct otangi na 4 journalistes chroniqueuses pardon na mélanger carré Raphaël vinanga matika son ya sila tazaka bat balo barasila me bat bako tanga komona pove bien taboya ne bango abite yo za salite na remarquer lo mo ezobimo a mingi makwanza yesu akasalowa kasi via boya so via boye comme problème vinanga matika son na zui akimbe pa mo sa musa kitoko kimbe est-ce qu'on a vu susuna nani Yvette Kalombo bon malika manya bah tout est 4 OK merci beaucoup Babi Mouna de la presse yende makambo vraiment depuis bandi monde ya YouTube oyo évolution no tilo ngo banda ko konto zaka na domaine no makambo artiste comédien ndingo bande ko bande ko pesila makambo na ningo côté ngo bandi na tilelo 2019 kala te to ti compte quelques mois awa to ta 2020 au moins on se évolution ce qui est né zo démarrer ndeni évolution qui non bien mais
na mafinga na to longa ko critiquer ba mission na biso banana yo pourquoi finga nga finga ba mission te nga ko ye mission to mona nga fali pour pa vina nga bandali ya tongo jibe mpia na mission mboka faire rigola mission mboka héritier watanabe bato ba sala faire ranson ko fulum bato ba sala innocent on prend bato ba sala ferita mboka to bato moto kumisa ba on to poussa ba eza ba mission so ba banda ya BTV est-ce que David ya ko beta amas ton disane pété mais mboka na bango chambe baloba David asali mais biso za naka message mi banda bo abeta vide asala bo weza mabe biso to pousser ba mission so kende liboso on ba Nigeria ba Gabonais lelo innocent juni disque na disque platine disque d'or so disque innocent disque so ni et ça li bien on est en mboka na biso mais congolais mususu amona mabe pour ni nostalgie yango e musuna non comme te ma paste tout le monde eloko wana totumbola ba mission mboka na biso ngana komisa ba mission so ka Karine Mokonzi aswana mission monte afinga mission monte ba tunde ba bande ba sela ngo Karine afinga mission monte ndetse afinga ndetse nani Karine afinga fali okosi afinga eni. Ok, tu commis juste à la fin émission la biso non ok ne le monter parce que vous êtes conscient yo monde aux vraiment conscient au yebike Karine a démarré ba musicien et belé na ko question à réponse yo jour yo pour yamba ngai no ebi bilo nya fingai to commis presque Mouna s'il vous plaît Mouna s'il vous plaît jour yamba no ebi bilo nya fingai le roi yo ni yango bi ya fingati loko yo ni yeke Karine afinga te na page na oui rançon na page héritier watanabe na page fait rigola na page s'il vous plaît basinyenga dia kuna ngato komi presque na suka émission et ça lo ma bête pardon Mouna vraiment donc parce que émission chanteuse na biso Karine Mokonzi numéro 1 et loko suka polo bango te loko suka pesa conseil parce que biki abika za moyibi et puis ma memele ba ça la pesa conseil Karine conseil na pesa to bongisa to soigner to finga su ba mama te na batata ba to ça la su be faut ça l'émission yeba ni ngoloba vous allez rire à maloba te so c'est l'émission za moi sur le bala so c'est l'émission ko lo ba mamba cimetière te ça la bien ko finga pe ba we mingi te ça la bien ba surtout ba biso so ça l'émission to ko finga ba leader to kumisa ba leader mboka na biso na ebiete na ba kasi mutayiba ba kaleso ndongo tanga ba na momo abo ya moi sina po to aluka sa chemin pour moi ça me t'a distraire on t'a distraire tiens les boulot vraiment oh même azomi yebate comme kangama moi ça photo moi ça qui ne pas moi so ça va faire nous m'amener avancer ya poto t'a tike ko tuki diba yebate azo tike ba selimba oh yebite ce qu'on est on le bat au moni les lo chanteuses numéro 1 Afrique ya monde on t'a ça la vérité beaucoup de na kati ba page ne beaucoup de na kati ba YouTube na pour télécharger laissez-moi tranquille laissez-moi très kitoko laissez-moi boindi banima kati la baronne tu vois la pédale sert na ngatongo tanga bete so manja DJ Rafat on mona image net image ne ba jouer ba yoka surtout sur na deuxième alobi ko ingratitude o ezo ya sko calamité ingratitude ezo ya Karine Mokonzi la baronne chanteuse africaine chanteuse numéro 1 monde dans la vérité monde numéro 1 number 1 za mama na papa bien mutabimisa on comprendre bata mikuse ba bimisa batete sala mukuse fo za maboko mila tanga mukuse na ngabia ngomona mikuse na nga mukuse na ngomona ta mukuse na tele mabuto kati nga mwandambo pardon bakati nga ko mwandambo on senti mukuse maboko eza mwa mila misumba timisu mikuse omona mukuse maboko ekanga ma place mwa na maboko ba pesa biso $5 ba pesa biso ba to kumisa ka muntu ane sala kitoko mais esko mona pardon to ke mama opesa bambote na batu non nga ma mbote tene bisaka yiba pesa biso $5 to kumisa muntu esali nga bien esko mame milani me Karine Mokonzi autorité morale internet ba pesa biso ya manto sala rekota bien esko ba kumisa bilote pour za gaz te woka ko ba kumisa ka efali ba kumisa rebonga kumisa Karine te poani ba mi kala numéro 1 biso. Ok, merci Mouna de la presse et Moukala Karine Mokonzi numéro 1 vraiment. Merci ensemble pambola bino, batno so balinga biso, boss nanga de pumba l'un des BCBG, ba master nyonso ba sepela kana vraiment Facebook nanga Mouna Cédric. Karine Mokonzi azana calamité aniv na fête na e to feton na kin. À Madame Angelica Mingolozo mon en a été mais pour tout ça la réunion tout préparé pour ba journaliste ba oyer billet tous les journalistes attendent miniature à Karine Mokonzi pour $520 $30 mais ken fait ça 300 pour il tasser la ngom comme Karine Ming fait ça $300 to 5 c'est bon to tinde lango Karine te to ke non finalement to tiki que chanteuse mo boy o ça la vérité internet bon on est ba fingela ka fingela ka ba nyimi ba tsaka comme on est mingi to pesa
na compte en Yves Naé et ça. Merci beaucoup Mouna de la presse. Merci Nabino to qui franchement nanda letisa ku ya la métier noire. Merci à mon boss Matika son wabi kaska bimisa et puis alia bango nyo to babi 6 points mikolo en tout cas pardon. Abimisa. Na boulas ko ndeti yem ta boya nzo ne ba boya bo lo bibo mo bi bimara. Merci à Adrisha motomètre babi mbemba zimbemba Adrisha motomètre mon vieux ya tongo vie mo solara. Bien makasi merci à toi Karine Mokonzi la baronne pourquoi pas ba ma passe de la presse Myriam Mapula et Tina Lâche Neymar bambote na bino trop en tout cas tokutani à la prochaine numéro bye. Matika Songo Kasongo Matika Songo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV. Chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, la lame qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais.